Nazobondela Nzambe ba mama, nabondeli Nzambe Tata mozalisi ya tango nionso, motema na ngai epamboli yo, pe nanetoli kombo oyo eza likolo na nionso, kiti na bokonzi na yo Nzambe evanda nano mutu te pe tomonaka mutu asimba yango te. Likolo yo omataka Yesu Masiya, tomona nano escalier te to singa oyo ematisaka yo. Oza Nzambe na bomoyi nani akoma deja na evandelo na yo olobi likolo eza evandelo na yo eh, se nde ezali eniatelo na yo mokonzi na kokamwa olobi olalaka na ndako oyo etonga mutu ya mokili te me ndako yo osepelaka kolala ezali nde mitema na biso liloba oyo tika ezwa esika na mitema na biso na tongo na lelo Napamboli yo mpo na mama moko na moko opesi ntango ya koyoka. Napamboli yo mpo na ngai oyo opesi mpe bomoi oyo natelemi liboso ya bamama mpo ete naza dini te papa ya kotelema liboso ya bamama me mokolo na lelo osali natelema. Masanjoli ezongi na mboka na yo dispose mitema na biso nyonso Ba pensee ekoki ko voyager na tango oyo Nzambe tokangi pe tobuaki bisika bikauka. Nzambe makanisi na biso etikala na ligne au nom de Jesus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Liloba na biso Amen. Liloba na biso na tongo ya lelo ekutami na mokanda ya Proverbe 14. Toyebi yango Proverbe 14 na verset 1 elobelaka mingi mwasi ya mayele na mwasi ya zoba me lelo toza wana te Ve, chap, eh, chapitre 14 na verset 12 toza kaka na verset moko me kopesa biso makanisi ebele Proverbe 14 verset 12 haleluya Aleluya. Amen. Yo na nga ntango mosusu tozalaka na makanisi oyo etelanganaka na mitema na biso, oyo biso tokanisaka ke likanisi oyo ezali malamu, nzoka nde ezalaka nde likanisi oyo ekoki komema biso na liwa. Ezali makanisi oyo ekoki komema biso na, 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 na kobebisa nyonso oyo biso to, tolaki, nyonso oyo biso tozali na yango posa. Mpo ete makomi ezali koloba na Proverbe 16 a partir ya verset 1 na 3 ke oyo biso tokanisaka moto akokisaka eza Nzambe. Okoki kosala plan. Pardon. Okoki kosala plan bien aime ke lelo nakotonga ndako, nakosomba lupangu. Okokamwa kaka likambo moko ya monene ekwei na famille. Okokamwa kaka yo moko mosala esili. Na yango Bible ezali koloba mutu akoki kokanisa me mutu oyo akokisaka makambo nionso ezalaka kaka Nzambe. Po ete makanisi na biso bien aime tango biso tozali kokanisa yo oyebi kaka ke ngai nazosala likambo oyo ezali malamu nzoka nde likambo yo ozokanisa ezali mabe. Ndakisa ya mutu oyo azali kokana koboma moninga. Azalaka na makanisi ya malamu te. Mutu wana azokana aboma moninga, makanisi wana ewuti kati na motema na ye. Makanisi wana ezali ko troubler ye tant que bana na Nzambe. Tango tozali komona makanisi ezali kotungisa mitema na biso, soki ezali likanisi ya mabe, senga aide epai ya Nzambe. Soki omoni likambo wana ozali kokanisa oyo ezotungisa motema na yo, eza likambo oyo ekolongisa yo te. Yebisa Nzambe ke likanisi oyo nalingi yango te na kati ya motema na nga. Sala vraiment makasi pona obima, luka elongi ya Nzambe. Luka ata makomi na Nzambe. Bien aime, na kati ya Bible awa makambo nionso ezali. Tango mosusu okofungola makomi moko etalisi yo, epesi yo solution ya makambo oyo yo ozali kokana kosala, epekisi yo. Mpo ete Bibilia oyo eza na biteni mibale, eza mpe mbeli ya mino mibale. Ekoki kokata yo mpe ekoki kolakisa yo nzela. Ndakisa bien aime ntango balobaka komela masanga te mais kuna balobi ke un peu de vin. Un peu de vin wana ntango moto azali komela ole amela kaka un peu de vin moto akomi na 5 milangi akomi na 10 milangi. Na bamboka ezalaka kisangala ntango mosusu batie kisang, masanga na kisangala masanga oyo ya mbila wana me awa ekoma masanga ya milangi. Ozalaki na molangi moko, ozalaki na ndambo moko ya vere ya vin, lobi lobi ekomi habitude mpo na petit eya vere fo ezala na mesa. Me Bible ezoloba biso tokoki kokanisa moto oyo akokisaka eza Nzambe. Na yango temi na biso ya lelo ezali ke lisumu ebukaka ndako. Bien aime, lisumu ebukaka ndako, lisumu ezoboma pe bana, lisumu ezali koboma mabala, lisumu ezali kobebisa nyonso. Po ete babengi yango lisumu, lisumu babengi yango mabe. Lisumu ewuti wapi? Lisumu ewuti na kati na motema. Motema azali kopesa transmission, azopesa mitindo, eh, motema azali kopesa motindo na makolo. Na makolo mpe monoko bien aime. Monoko ntango elobi, motema ntango ekanisi, makolo ekosala nini? Ekokende. Na yango bien aime, tokanisaka makambo oyo eza positive, me tokanisaka makambo oyo eza negative te. Na ntango yo ozokanisa likambo moko oyo eza negative, ezali ke ozali komiboma sans le savoir. Na ntango ozotia likambo moko eza negative na kati na bomoi na yo, ndakisa maloba mingi tolobaka epai ya bana, yo kutu okobonga te, yo kutu okobala te, yo yo kutu na classe eloko te, yo kutu oza vraiment eloko te, yo mwana oyo, yo mwana olobi okosalela nga nini? Bien aime, yebaka maloba wana yo ozoloba ezobuka ndako na yo mobimba. Maloba wana ezobuka bana na yo na kati ya ndako. Maloba na yo ezokata makolo ya mwana na yo mpo ete lobi atelema akenda koluka. Maloba na yo ezokolongola mayele na mutu ya mwana na yo. Yango wana balobi ke mutu ya bilobaloba abongisaka te bien aime, mutu ya bilobaloba abebisaka. Na yango bien aime, tanke toza bana na Nzambe, esengeli tosengaka motema ya sika, motema ya sika oyo eza na lisumu te, motema ya sika oyo elobaka mabe te, motema ya sika oyo ekaniselaka moninga apesa ye poison te, motema ya sika oyo epesaka pe moninga azangi. Motema ya sika, makolo ya sika, bien-aime, bizaleli ya sika, lolenge na yo nyonso ezala kaka ya sika. Mutu ya bilobaloba, bien-aime, akutami na Proverbe 11 na verset 13. Esika nyonso okoma kolobaka lobaka kaka. Tozomona bilobaloba yango ti na ba internet, yo okanisi ozoloba eloko ya malamu, nzoka nde ozo blesse motema ya mutu. Bien aime, tala nano makambo tolekisi mikolo eleki na internet pona pona pasteur Marcelo. Mokili mobimba nakoki koloba soki ba oyo balobaki eloko moko te bakoki kozala ata 20 pourcent mais 80 pourcent bien aime tala ndenge basalaki mpo na nga nalobaki Marcelo azala ndoki Marcelo azala moto akisi aboma mwasi na ye aboma mwasi na ye te eloko bato bazosala eza mabe makasi mpo ete justice eza ya Nzambe. Me biso bato ya makolo, biso bato ya monoko, biso bato ya mitema mibale, tokendaka kaka pietu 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 mpo na tosala nini? Tobebisa. Na yango, bien-aime, ntango makanisi mabe ezali koya na kati na motema na yo, senga Nzambe motema ya sika. Loba na Nzambe ke Nzambe na na posa opesa ngai motema ya sika mpo nalongola motema oyo ngai nazali na yango oyo ezokweisa nga. Bien aime, eza kaka makolo moto ekweisaka motu te, mutu mpe ezali kokweisa motu, maboko mpe ezali kokweisa motu, mpo ete maboko motema azali kotinda raisonnement ewutaka na motu eye na makanisi. Bien aime, otelemi ke ah ngai komi nazokoka te eloko wana fo nakende kaka kozwa yango. Mpo na nini tozobala lisumu? Lelo mokili ezobala lisumu bien aime. Lelo mokili azolatisa mbwa voile. Lelo mokili azolatisa ngombe voile. Lelo mokili elatisi bagi na nyama. Nyama aza ata na mosapi oyo moto azalaka na yango te. Aleluya. Mpo na nini motema azomema biso na kokweya? Bilobela ezali komema biso na kokweya. Mitema mibale ezali komema biso na kokweya. Me balobi moto ya bilobaloba mibatela. Lelo ebele mpe bazoteya liloba na Nzambe, akomi wana soki atangaki nini, soki mpe atangaki te, akomi kofinga bato. Akomi kofinga bato bien aime. Mama mbote, s'il vous plaît mama, okoki kokanga etoile. Merci mama. Lelo motema azali kopesa mayebisi na munoko, munoko azali koloba b'importe quoi. Munoko pe avandi kimia te. Liboso ezalaka abandaki ko recommander makolo, makolo ekeyi eke kotonga, mais lelo makambo nionso ekomi kaka na internet nzela mokuse. Kaka na nzela mokuse wana kofinga ezali, eza kaka monoko na motema. Kaka na nzela mokuse wana kotonga, kaka na nzela mokuse wana kotiola, kaka na nzela mokuse wana koboma. Bien aime, opesi moninga tele, opesi moninga rendez-vous. Ye akanisi kaka rendez-vous wana eza rendez-vous ya malamu, nzoka nde motema sa preparaki bombe. Nzoka nde motema sa preparaki coup. Nzoka nde motema esi abomaki deja. Oyo tozomona na bainternet eza blaki te ntango tozolia, ntango tozomela, mpe ntango tozali kokenda neti na bamboka oyo biso towuta, memi awa na kati na bamboka biso tovandi bien aime, confiance mingi ezala te. Confiance ezala mingi na mutu te, mais confiance ezala mingi na Nzambe. Po ete motema ya mutu, Bible ezali koloba na Jeremie 17, 9, bokoki kotanga yango, motema ya mutu nani akoyeba yango? Nani akoyeba motema ya mutu bien aime? Motema ya mutu eza mabe makasi. Motema ya mutu moto akoyeba yango eza bele ye moko Nzambe, mutu oyo asondaka mitema pe ba rein, ye nde mutu azali koyeba motema ya mutu efusionaka ndenge nini. Haleluya! Nazotanga Jeremie 17 9. Eza yango te bien aime. Ah naza na mokanda Ezekiel pardon. Yango namoni makambo nazotanga eza yango te. Motema ya mutu bien aime. Motema ya mutu nani akoyeba yango? Eh, Jeremie 17 na verset 9 Bible elobi makanisi oyo ezali na motema ya mutu ekosaka yango ezali mabe mpenza. Nani akoki koyeba yango? Moto mosusu akoki kobongisa yango te. Aleluya! Makanisi oyo ezali deja na motema ya mutu, nani akoyeba yango mpo nakota na motema ya mutu akende obongisa makanisi wana? Mobali olalaka ye na ye na mbeto azali kosala yo mabe, azali kokanela yo, akoboma yo, akoboma na bana na yo. Bien aime, tala na Angola kuna evenime ewuti koleka. Tata ya bana 4 alambi biloko atie kuna epice ya ba puku ebomi bana ye moko toyebi te aliaki to amidiembiki na ndenge ya solo. Tala nano motema ya mutu. Okozwa bana wana te oke kotika bango ata na porte ya mutu ya mbongo. Okozwa bana wana te okende otika bango ata na ofelina. Me pasi wana ye akanisi akimi pasi na mokili, nzoka esambiselo lisusu eke kozela ye. Nionso wana ezali nini? Motema. Na yango bien-aime meme tango minoko na biso elobaka, senga Nzambe apesa yo elobeli malamu, elobeli ya sika. Tango nionso yo okoloba na bato, to tango nionso ozali na kati ya libota na yo, ozali kosolola na libota na yo, bozala na kimia. Tobatela minoko, tobatela mitema. Na ntango motema ezomema yo na mabunga, yebisa Nzambe, nga Makiese, nabongola nano motema te, na na posa nabongwana. Naza na posa nabongwana, naza na posa nayeba yo, Nzambe, me naza na posa ya kosala mabe te. Aleluya. Tosengaka Nzambe, Nzambe alongola biso motema ya bomutu, alongola biso motema ya mosuni, atia biso molimo kati na mitema na biso. Na ntango tozoteya liloba na Nzambe, na ntango tozali na kati na mabota, na ntango toza libanda ya mabota, mitema na biso eyeba kotambola ezala nzela ya malamu mpo ete oyo biso totongi deja motema abuka yango te, lisumu abuka yango te. Tozomona ebele bazali kotonga tongi famille ya monene, ta mosusu famille atongi atongi yango awa na Europe na bato ye akutani na bango kaka nyonso wana, bato kaka bayaka na ndako na ye, soki bale basilisi ye azwi telefone. Ma Marie kutu azalaki awa te, bayaki kutu na ma Mireille. Moyen te pasteur kutu akuta moyen te pasteur a provoquer ba prophetie na ye ezanga nango tina awuti awa te est-ce opambolami? Alleluia. Tobongola mitema bien aime. Tozosambela me tozoyeba tina ya Christ te. Tozosambela tozoyeba tina ya enlèvement te. Tozosambela na kati na lisumu bien aime. Tozosambela me mitema na biso eza mosika na Nzambe. Biso topusana na kati na eglise, nzoto epusana na kati na eglise, me mitema etikala libanda ya eglise. Meme nga nazoteya bino liloba na Nzambe, soki nabongola nanu motema te bien aime, nabongola motema. Nayeba ke koteya liloba na Nzambe ekomema nga esika moko te. Koteya liloba na Nzambe ekopesa ngai bokonzi ya likolo te. Mais eloko ekopesa nga bokonzi ya likolo bien aime eza nde nayeba mosala oyo nazosala eza ya nani mpe nazosala yango na ndenge ya solo to nazosala yango na ndenge ya solo te. Amen. Motema ya mutu bien aime. Combien de personnes lelo bapengwisi bana na Nzambe? Kopengwisa bana na Nzambe eza kaka te ko pasteur asali kindumba na eglise. Non. Maladi eza ebele oyo ememaka lisumu. Maladi eza ebele oyo ezali kobuka bandako na biso. Maladi eza ebele oyo ezali kobebisa mabota na biso. Quelque part eglise eza ya, ma, ya kobela. Eglise na Nzambe eza maladi. Eglise ya Nzambe eza maladi mpo na nini? Mitema mabe totiki te bien aime. Bilobaloba totiki te na kati na eglise. Moto akobetela yo lisolo ya pasi na ye ya ndako na ye aye koluka lisungi. Lobi lobi akoyoka liloba wana baye koteyila yango na eglise. Ekomi prophetie. Alleluia. Lisolo ebongwani prophetie. Tala eglise esika ezokende. Tozokende wapi? Bien aime, mpona to comprendre bunzambe esengeli nde tondimela Nzambe. Tondimela Nzambe mpo ete Yesu Masiya ayeba kobomba mitema na biso. Tobombisa mitema na biso epai ya Nzambe. Proverbe 4:23. Bombisa motema na yo epai ya Nzambe. Nga mpe nabombisa motema na nga epai ya Nzambe. Soki nga nakobombisa motema na nga epai na Nzambe, gloire ekomata likolo. Me soki biso tokosala oyo mitema na biso ezali kolinga, mawa ekozala na kati na biso. Tobombisa mitema na biso bien aime. Mutu oyo abombisaka motema na ye eza mutu oyo alukaka kozala na relation pe connexion na Nzambe. Amen. Proverbe 4:23 elobi boye, Kebaka na makanisi oyo ezali na se ya motema na yo, pamba te yango nde mutu ekoki kobongisa, ekoki kobungisa bomoi na yo. Keba! Amen. Na 24 Bible elobi keba monoko na yo ebimisa maloba ya lokuta te to ya songi songi. Oze azali koloba na biso ke libota na Nzambe ezali kokufa mpo ete boyebi ezali te. Lelo bana na Nzambe bazali kolanda miracle ole tolanda Yesu, tozolanda miracle. Ole tolanda kobika, tozolanda kufa. Mpo na nini? Esi tobuka na biso nyonso, esi tobebisa na biso nyonso. Motema ya moto proverbe uh, Jeremie 17 9 alobi nani akoyeba makanisi oyo ekutami na kati na motema ya moto? Nani akoyeba makanisi wana? Bien-aime, Tosenga Nzambe abomba mitema na biso na nzela ya Molimo, tozala different na bato oyo basalelaka Nzambe na bato oyo basalelaka ye te. Meme na banzela totambolaka, tozala different na bato oyo basalelaka Nzambe te, bien-aime. Tolakisa di, different mais tolakisa division te, tolakisa vraiment different. Na ntango yo oza different na moto oyo asambelaka te, yo siko moto okobenda moto oyo asambelaka te mpo na bizaleli na yo, mpo na kotonga yo otongaka ye, akoka kokota esika yo ozali, aya kosambela Nzambe. Aleluya. Amen. Lelo lingomba ezo travailler na mitema mibale, double face, ndenge français eloba double face. Camaleon, cameleon azalaka ah, donc cameleon ye aponaka na ye couleur te. Esika nyonso amoni batie mwindu akoti, na vert akoti, na rouge akoti. Soki otali camaleon azalaka kaka na ba couleur ebele different. Misala ya, ya mitema, motema ya mibale oyo ebongisaka te, mosala na ye eza pitopale. Abongisaka te. Esika moto ezopela, motema ya mibale ye akendaka abakisi essence. Esika moto ezopela, apekisaka bapompier baya kosopa mai mpo ete ye aza auteur ya kobanda kopelisa lisusu moto wana. Aza auteur bien aime ya kopelisa lisusu moto oyo ezopela mais tika ke mitema na biso ekota na relation na Nzambe. Mutu oyo asali relation na Nzambe, relation ekomema ye mbala moko na connexion. Mutu oyo aza na connexion na Nzambe amibatelaka bien aime. Omoni soki so ndimeli deja Nzambe, okoka vraiment ko vivre na hypocrisie te. Yo moko okomi komibangela e eloko vrema soki nasali yango namemi ngambo na miso ya Nzambe. E eloko soki nalobi yango kasi ekobuka nyonso te. Haleluya. Yango wana bien aime surtout biso ba mama tosenga transformation mpo na mitema na biso. Toyebisa Nzambe ke banda kotransforme nga. Banda ko transformer motema na ngai, banda ko transformer makanisi na ngai, banda kobongisa ngai esika nabeba. Esika nga natambolaka malamu te Nzambe, banda kobongisa makanisi na nga. Esika makanisi na nga ekendaka, banda kozongisa yango na place na yango. Amen. Tosenga transformation bien-aime. Ezekiel 36 26. Tosenga transformation. Nkolo Yesu ayaki ko transformer mikuwa ya kokauka, mikuwa ya kokauka oyo ezangaki misuni. Mikuwa ezalaki ya kokabwana bien aime na mokanda ya Ezekiel 37. Mikuwa oyo ezalaki ya kokabwana esengelaki ekangana esika moko. Eza lokola mitema oyo eza ya kokabwana. Nzambe asalaki ke ezonga ekangana esika moko. Mikuwa oyo ezangaki nzoto esengelaki ezwa nzoto. Lelo lingomba ebwaki nzoto, lingomba lelo ekauki, lingomba eza na misuni te, mikuwa epanzani na kati na lingomba. Moko na moko azali kokende na nzela na ye, bomoko ezali te na kati na lingomba lelo. Aleluya. Amen. Amen. Tosenga transformation bien aime. Liloba na biso ya suko elekisi biso na conclusion ezali ke ntango ozosala likambo, ntango motema ezali kotinda yo na mabe, Linga ofukama osambela Nzambe. Tango motema ezotinda yo mpe na kosala eloko ya malamu, fukama bondela Nzambe. Yebisa Nzambe eloko ya mabe oyo ezali kotungisa motema na nga, naza na posa na yango te. Apotre Paul alobi nini na Romains 7? Soki osali lecture kobanda na verset 18 ti na 24, Apotre Paul abandaki kolinga asala eloko moko ya malamu. Apotre Paul alobi ke me lisumu oyo ezali kati na nga ezotinda ngai napengwa, ezotinda nga nasala mabe, ezotinda nga naboma. Apotre Paul alobaki te ke ye alobaki lisumu. Ntango Yesu azali koloba na Piere ke kala te nakotika bino, nakokende mpe mbala mokolo ya misato nakozonga, Piere alobaki nini? Nkolo, okokende esika moko te. Yesu abengaki ye nani? Satan. Satan oyo azalaki na motema ya Piere alongwa. Amen. Bien-aime, tomilengela ntango eza moke. Tomilengela vraiment tango eza moke, totika b'aventure tango eza moke, topusana liboso na Nzambe tango eza moke. Moto oyo atambolaka na kobanga Nzambe, moto oyo apesa motema, ame mpe esprit na ye epai ya Nzambe, bien aime, akokaka susu kosala mabe te. Alingaka te mutu alela, alingaka te mutu abeba, alingaka te mutu asouffrir. Mutu wana ya motema malamu azalaka toujours pene na ye. Bien aime, totelemisa bandako na biso, me lisumu ebuka bandako na biso te. Nzambe alola apambola biso. Amen. Amen, amen. Napesi papa ba mama nionso bakotaki na suka na ba tata mbote na bino na kombo na Yesu. Amen. Pe napesi liloba epai ya mama Marie Kise abondela mpo na liloba na Nzambe atika journée na biso na maboko na Nzambe. Merci. Totondi Nzambe. Yawe, toyei koloba merci epai na yo mokonzi oyo omemi biso na ntongo na lelo na presence na yo papa. Nkolo, yo obengaka moto pamba te na presence na yo. Soki omemi moto na presence na yo na lisungi ya Molimo Mosantu, ezalaka na likambo ya motuya oyo opesaka biso. Nango na ntongo na lelo opesi biso oyo ya motuya elendisi kondima na biso ete tozala bandimi ya solo, tozala bandimi likolo na kati, likolo libanda te, tozala bandimi biso kotia lokaya te, me tozala bandimi oyo tokopesa mitema na biso epai na Nzambe, lokola bana ya Israele ntango babandaki kosala bajene na masumu na bango. Nzambe abandaki koloba na bango, bozopasola bobele bilamba na bino, kasi ngai naza na posa bopasola nde mitema na bino. Haleluya! Yango nde biso mpe lelo oyo tosengeli tosala. Nzambe aza na posa mitema na biso, aza na posa mitema na biso mpo te ye avanda, mpo yango nde bandako oyo alingi kovanda, kasi bandako biso totonga na maboko na biso te. Nango Nzambe merci na tongo na kolendisa biso po tokobongwana kaka na oyo toyokaka. Moto ayoki oyo te akozala touche te. Me moto ayoki ntongo na ntongo na lelo, moko na moko azwi part na ye, alobi ate naza na erreur esika boye, ate nasalaka erreur esika boye, apartir ya lelo nabanda kocorriger erreur wana elongwa. Me oyo ayoki te akocorriger nini mpo ayoki te? Merci papa, ofongoli biso matoi ya molimo, toyoki mongongo na yo koloba kati na biso. Mingi bazoluka yo, bamona yo boye mobimba, otelama lokola motu liboso na bango. Alleluya. Maloba yango nde Nzambe. Lolenge ozoloba na biso na ntongo na lelo, ndenge olobi na nzela mosali no Makese, eza nde yo Nzambe olobi, eza Makese ete alobi. Makese aza kaka instrument osaleli Nzambe. Papa, tolobi merci na maloba na talo opesi biso. Tika te sunga biso, elongola biso na banzela mabe, elendisa kondima na biso, toyika mpiko na mokili oyo biso toza, ata kopasi, ata minyoko, ata kolela, me totalela yo Nzambe ya solution. Papa, sunga mosali no, alobi ya mingi, ye mpe aza na part oyo azolela epai na yo Nzambe. Aza na mingi oyo aza nango mposa osalela ye Nzambe. Aza kaka Nzambe, kasi aza instrument oyo osalelaka. Papa, kanisela na oyo ezangi ye na bosenga na ye. Eteni ya nzolo na ye, moto alobi ya mingi mpe ya libwa na biso, toyoki koyoka mpe kotia na misala mpe komema na bandeko oyo baza nanu na libanda lingomba, baoyo babunga nzela, mpo bakoka kozonga epai na yo Nzambe. Papa, totondi yo, tokumisi yo papa, tonetoli yo Nzambe. Nzambe mosusu to biso tokokumisa na ntongo na lelo, Nzambe mosusu te biso tokonetola na lolenge yo olingaka biso na ntongo, opesi biso maloba kitoko, kobele yo Yesu Masiya de Nazareth. Papa, to merci, nakabi lisanga oyo ntango nyonso na maboko na yo. Kamba biso ntango nyonso, tozala na bolingo mpe na bomoko mpona mibeko na yo. Olobi na nyonso elingi na nyonso oyo eleki na mibeko, linga molinga na yo ndenge omilingaka. Soki olobi nalingaka Nzambe, naza mosali ya Nzambe, nalingaka kosalela Nzambe, me oyini ndeko nozana pembeni, elakisi oyini mpe Nzambe oyo omonaka te. Ndenge okolinga Nzambe omonaka te, ndeko ozomona olingi ye te. Papa, pesa biso bolingo bomoko oyo ya solosolo, oyo ya kati ya motema, ya lolemo te, ya miso te. Nzambe na nguya, po tomoni exemple ya Juda, boliaki esika moko, bomelaki, ayeba ayambi, apesi baiser, azoseka, me na kati ya motema alobi zela lelo oyo ezasuka na yo. Nzambe, longola bolingo wana mabe kati na biso, tozala na bomoko mpe na bosolo. Ntango tozoloba bosolo na lolemo, ewuta na kati ya mitema na biso. Na Yesu Masiya de Nazareth, tokabi semaine oyo na maboko no papa, tosele yango na makila na yo Nzambe na bomoi. Toza na bosenga, tozosenga, tozoluka yo Nzambe na makambo ebele kati na bandako, na bana, na bafamille, na bandeko mpe kati na balingami kati na Yesu Masiya. Papa, kaka solution tokozwa nde epai na yo. Yango tokabi semaine na biso na maboko na yo. Tokabi mpe sanzo tozokɔta na semaine oyo na maboko no ya huit mois. Papa, tosela yango na makila na yo. Nyonso papa tokokaki te na 7 mois, na 8 mois okokisela biso na mawa na yo. Nzambe na nguya, Nzambe na bikamwa, totondi yo Nzambe, tokumisi yo. Soki omiyeli te Yesu Masiya, tokozanga koya na esika oyo so te koloba merci mpe kotombola yo, kokumisa yo mpe koyoka yo. Nango oyo tokoki kosenga, tokoki kosenga te na ntongo na lelo. Papa, nyonso tosele na makila na yo, na nkombo na Yesu Masiya de Nazareth nde tolobi biso nyonso merci, Seigneur Jésus Christ. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Nzambe alola apambola biso.